po et azali nzambe. Alléluia. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Nzambe alola kuma malikolo na nyonso. Azan nzambe. Amen, amen, amen. Hey. Amen, amen, amen. Hey. Ah, nzamba lola kuma mabande konanga ibolimbi siye. Toko kacha pipe nzambande kobolimbi sangai. Loko la papa zalite donki. Le tana sala ba setup nyoso. Ah, nzamba sungi na mawana yen. Tobundi, tobundi na telefone. Nzamba lola azwa lokumu. Amen, amen. Bete la nanu Yesu maboko. Azan zambe akuma malikolo na nyoso watombola malikolo na nyoso bula muna esili komonisa matika ete to sala prière ya ouverture na ngolu na nzambe kolona lola akuma manaye na bosantu naye amen nzambe na pamboli lisusu bula muna yo po eto zali malamu. Kolona pesi yongonga oyo nzambe yo kamba biso na ngolu na yo Seigneur éternel e bandeli pesuka bon nzambe na yo moni sama lisusu kati na biso nzambe nanga kolo yo lobi ouvre seulement ta bouche je la remplirai Seigneur Yahweh tondi sa lisusu monoko na ngai na maloba ya bon nzambe pe bo santu na yo kolo zala mokambi na biso Seigneur e bandeli pesuka nkolo na ngai oyo nyoso za ya yo te nzambe zo longa te kati na biso na kombo na Yesu Masia kolone longa ne to bondeli boye amen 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 nzambe alola kumama na ye na bolamu na ye na bonzambe na ye na bosantu na ye aza nzambe malamu tozana teme na biso tozali kolobela ete a celui qui vaincra alléluia a celui qui vaincra na oyo akolonga bolimbi sangai naza komiluka témoin nazo mona témoin te na Facebook na yibite bandoka Facebook bazolanda to bazolanda te ah nzambe na ngai toke ikaramwe tika ite nzambe alola akuma malikolo na nyonso mama Jackie ozali mama nzambe alola pambola yo mama na biso toke boye na mokanda na Luc 16 11 Luc 16, 11 à 13. Yes, mama. Luc 16, 11 à 13. Kolwaku, mama. Amen, mama langay. Amen. Nzambazo lokomo. Monte Mate Nambongo Oyo Eko Sakabato Eko Sakabato Yes Nani Akopesa Bino Bomengo Yasolo Soki Bakoki Bakoki Kote la Bino Monte Mate na biloko ya bato mosusu ndenge nini nzambe akoki kopesa bino bomengo oyo abomeli bino mosali moko te akoki kosalela baponji mibale soki azali kolinga moko akolinga mosusu soki azali kotosa moko akoboya ya mosusu soki azali kotosa akoko ya mosusu bokoki kosalela nzambe te soki bozali bawumbu ya mbongo amen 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 betela Yesu maboko betela Yesu maboko Alléluia, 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 alléluia. Akuma mapweta za nzambe.
Awa na français alobi boye. Si donc vous n'avez pas été fidèle dans les richesses injustes, qui vous confiera les véritables? Et si vous n'avez pas été fidèle dans celui qui a, dans celui qui est à autrui, qui vous donnera celui qui est à vous? Nul ne servira, ni serviteur ne peut servir de maître, car où il haïra l'un et aimera l'autre, où il s'attachera à l'un et méprisera l'autre, vous ne pouvez servir Dieu et maman. Nzambe alobi boye, soki bozala ki fidèle était, na ba richesse o ezala ki na yango infidèle, na ba richesse o ezala ki ya ki mopaya, nani yango akopesa bino ba richesse na bino moko? Nzoka nzamba zolobela, richesse o ezali ya otrui, tozo mona le corme bien aimé, nzoto na yo, eza richesse o nzambe apesa yo, me richesse ango, eza ya yote, ba simbisa yo yango ko simbisa. Richesse ango, ba simbisa yo ko simbisa, ezalaka ya yote, ezalaka ya mokolo na yango. Alobi soki yo ozali fidèle, na ba richesse, infidèle, nani yango akopesa yo, oye sengeli na yo moko. Nzoka nzoto yo toza nango, eza nzoto oyo ezali corruptible. Eza nango nzoto yo, un jour ekobeba, un jour ekopola. Nzoto nzamba zozela, nzoto ya malamu oyo azali kopesa biso. Notre propre corps nzamba zozela biso. Notre propre richesse nzamba zozela biso. Ezali le royaume des cieux. Alléluia. Ezali le corps céleste oyo nzamba zozela biso. Na kosenga bolimbisi soki ndeko moko aza na possibilité ya Facebook ameka kotalela ngai témoin soki bandeko ya Facebook bazolanda to te. Sika nzambe alola azwa lokumu. Alléluia. Gloire au Seigneur. Alobi ete, alobi lisusu, moto moko te akoki kosalela ba maître mibale soit ako linga maître mosusu, ako ina na ye maître mosusu. Soit, ako kanga mana mosusu, soit ako longwa epa ya moto mosusu, me bien aimé. Zokande bazo talisa biso, l'ennemi aussi, ezana ba oba mikomisaka, ba umbu ya monguna, ce qui veut dire, mo umbu ya vie ya péché. Alléluia! Alléluia. Nzambe asala grâce pour na bande kwa Facebook na zo mona te na ebite zo lekate zo lekate. Kolo alola ku mama. Alobi boye, soit boko s'attacher na moko pe boko yina mosusu. Nzoka moto ya misala moumbu wa Satana, eza moto atambolaka na vie ya péché. Moto ya boyi kobate la ba richesse. Oyo nzamba lola pesie. Moto ya boyi kobatela ba richesse oyo nzamba pesie ce qui est le corps. Moto yo basimbisi eloko na suka nango, il faut rendre compte ne loko simbisa ki. Soko kabeli moto eloko pesie eloko eza pe différent que soko kabeli na yo ye o kabeli ye azwa na ye yango po opesie eza kado na ye otikelie. Orolande lango po na nini? Po si opesie yango eza kado yo opesie. Me soko simbisie, bien eme oko landela yango. Eloko na ngai na simbisa kiyo, ezali wapi. Eloko na ngai ezali wapi poete na simbisa kiyo yango ko simbisa. Oh, richesse otwi, eza richesse nzamba pesi ngai na yo, notre corps, nzamba simbisi biso yango me bien eme. Alléluia. Il est le Dieu puissant, il est fidèle, il est juste. Il est juste pour m'attaquer, qui était richesse, il y a péché.
azo permettre yo travailler sur richesse wana. Azo permettre yo na richesse à simbisyo yo travailler au boti sango bénéfice na yango po osale sengo na ye. Mais au komona moto po asala a travaillé po na oyo nzambe a simbisi eko simbisa a boti sa d'intérêt na yango. Moto a boya lobi tikanga ina kangama na satana. Ako kangama na satana ndenge ni na les œuvres de la chair. Oro ko kangama na satana dans les œuvres de la chair. Oh, les œuvres de la chair. Et ça, tu es au motozo, le bangaï, n'a zappé, n'a mon Christ, hein. N'a ypena, n'a zo, mon, n'a banga, kanzambe, n'a ypena, soko, moninga, soki, n'a bandi prière, n'a bandi prière, hein. Soki, n'a bandi ko gêné, n'a bandi ko gêné, hein. Zoka, les alités au monogozo, le bangaï, ce sont les actes au motozo posés. Yango, wana, n'a zola, qui s'aïté, aux attachés, n'a zambé, t'aux attachés, n'a satana. Tika na ye misayo, nzokande satana, misala na ye, ezaba ankle weye komaka na ame na moto, weye zalaka jamais efface, seulement que par le sang de Jésus, ne yangwe zalaka efface, lobe la Yesu, amen. Alléluia. Et ça l'a qu'effacé, ce n'est que par le sang de Jésus. Nous avons dit tant qu'on va s'immiscer aux portions et aux richesses. Ah, mon colon en oiseau, c'est la terre au bébé, c'est en haut. Ah, mon colon en oiseau, c'est la terre au salir en haut. Mon colon en oiseau, c'est la yo. Au salé la yango, bolam. Alors, nul ne peut servir de maître. Soit kako kangamana mosusu, soit kako yina moto mosusu. Alléluia. Alléluia. Ceux qui ont allé infidèle, ceux qui ont allé infidèle, ceux qui ont allé infidèle, n'a pas richesse à autrui. Infidélité, infidélité, infidélité. Nous avons béni ngaïna yo, na kacha fidélité. Nous avons béni ngaïna yo, tous allés fidèles. Il y a où on nous a béni ngaïna yo. Tu vas comprendre soin. Ya likabo yo nzamba pesi ngai na yo. Bien aimé le corps eza chair eza motuya na miso na nzambe. Le corps eza eloko esengeli ozwa yango vraiment na motuya pe na considération. Alléluia. Alléluia. Gloire au Seigneur, gloire au Seigneur. Eza eloko fozwa ngo na considération mes bien-aimés. Eza eloko yo ko bebisate. Voilà pourquoi notre Dieu, Jésus-Christ de Nazareth, qui est notre maître, ayemba ki valeur yako. Voilà pourquoi na Isaïe lobi, tu n'as agréé ni sacrifice ni holocauste. O sepela ki na mbeka mon côté, o sepela ki na offrande mon côté, mais oyeba ki ko formé ngai nzoto. Et voilà pourquoi na lobi me voici pour faire ta volonté. Mais voici yango, yango lobi, tu m'as formé un corps. Voilà pourquoi il fallait qu'il y ait sous ma si à botama. Pour que alata nzoto. Aïe alata nzoto. Ce qui nzoto est là qui n'a valeur te. Yesu masi ya koka ki te koya. Alata pe nzoto. Ce qui nous autres, qui n'a pas la valeur, tu es bien aimé. Alléluia. Yesu Masia, a koka kite, kola tanzoto. Ah, que Dieu soit loué. Mande kwa Facebook, bazo pambo la matika kola lola kumama. Ce qui nous autres, qui n'a pas valeur, tu ne, mais bien aimé, Yesu koya kola tanzoto te. Ah, Yesu andimia kita na mokili. Yesu andimi abota mananzela na mwasi. Yesu andimi az alata nzoto. Bien aimé, tozo mona tana ba témoignage tozo landa. Oko mona moto. Soki nzambe azwa ki nzamba lobi ete oke na laki si olola siko. Yaka ozonga na mokili. Batonyo so ba boya kesenga pena ba ange penza. O pena ba ya ku eskorte ye ba kangaye loko la soda ba ya ba kizongi se na mokili nanko. Men zambe oya zali mosantu. Il a préféré qu'on l'atte le corps. Voilà pourquoi la Bible nous dit Oya kobe misa nzoto anzambe. Oya kobe misa tempelo anzambe. Zambe alo la paix a kobe misa ye. Alléluia. Alléluia. Alobi, à celui qui vaincra. Nzoka celui qui vaincra.
oya koyeba kobate la nzoto wana akoyeba kolonga nzoka po yo bate la lekorango il faut benga mamolongi aloba naza molongi. Yes, yes, oza molongi. Moto ya kolonga les œuvres de la chair. Moto ya kolonga bolembu ya nzoto. Moto ya kolonga makambo ya nzoto. Omoni penande kwa sali o mabe. Otali penza akoza Yesu. Obo iko kangisa nde kwe nemi. Omoni nde kwa ye. Yambaye na sengo. Ezali na yango hypocrisie. Yambaye na sengo. Lakisa ye vraiment ke olingiye. Oza na sengo na ye. Me moto ya boyi kolonga. Misala ya nzoto wako sala nini. Tango amoni moto ya sala kie mabe ya pusa ni pene na ye. Alobi eh. Na pesi ye mbota nini. Nga kutu dayer na zakape hypocrite te eh. Eh. Nga na saka na kate. Nga soko lakisi nga eh. Nga pena ko lakisa yoti. Alléluia. Moto lobi soki yo lakisi ngai. Ngai pena ko lakisa yo. Oh moto abosani. Nzo kande ba simbisa kie ko simbisa. Zo katango yo zo lakisa. Entre zo komama na amena yo. Entre zo komama na amena yo bien aimé. A celui qui vaincra. A celui qui vaincra. Zo ka ba marque zo tikala. A tout moment moto zo sumuka. Ba marque zo tikala. Na kata amena ye. Pwe pekisa ye bo konzi na likolo. Voilà pourquoi komona moto mosusu. Na nzoto boye aza mutu normal. Mena molimo. Nzo kande mono kwe siye vima ki monene. Tango akotele maliboso e kuke ya lola. Mwaya kote zate mono kwe vimbi makase kangeli enzela. Pona nini? Moto ya zala kako loba loba. Lelo neglize makamuni yangwe leka kio. Daya mateo ana kutungana mwona ki babuwa kele kio mbuwa kele. Daya tango zo kote neglize mwona ki lisu seru wana tala kio. D'ailleurs, kutu mwana kate ser ki nganja linga kayote. D'ailleurs, kutu gana sina lembi ba makambo ko sambe la oba sakana na ngai te. D'ailleurs, kutu yango bambongo pe ba senga ka pe ba lekisi ko senga bambongo. Maloba wana nyoso. Ce sont des marques. Ou ezo tikala na katia ama moto. Nzo kande nzamba lobi. Il faut za la fidèle. Oko za la fidèle. Moto ya simbi si yo loko na ye. Il est fidèle. Ako senga yo yango na suka na tango. La Bible nous dit. L'homme rendra compte. Devant son Dieu. Na maloba nyo so ya lobaki. Na misala oyo ye asalaki. Kolo alo la kou mama. Mama na biso Jaki. Toke yi na 1 Corinthiens 15, 40 à 41. Moto nyoso. 1 Corinthiens 15, 40 à 41. Moto nyoso. 15 mama. 15, 1, 5. Moto nyoso ko rendre compte li boso an zambe na ye. Na misala na yo ya salaki. Na makambo ya salaki. Nzo kande tangu yo zo salabolamu. Ezo komama na livras de souvenir an zambe. Tangu yo zo salabolamu. Zambe azo komanyoso. Zambe azo komanyoso. Me tango za purifié par le sang de Jésus. Tango moli motema na weza converti réellement liboso an zambe. Zamba salini ni mabenyoso. Abwa ki yango. Mama na biso Jaki, 1 Corinthiens 15 wana mama tanga na ngolu na Nzambe. Zela mama, zela mama. Mama zela Nzambe pambolo, bolimbisi mingi mama. Alléluia, mama Jaki loba mama na ngai. Biloko ya likolo ekeseni na olu ya se. Kitoko ya biloko ya likolo ekokani te. Na kitoko ya biloko ya se. Moi ezali na kitoko na yango. Sasa ezali na kitoko mususu. Pe minzoto ezali na kitoko na yango mususu. Monzoto moko, moko ekeseni na kitoko. Amen. Amen, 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 amen. Amen. Si kanzambe alola akuma manaye atumbola manaye likolo na nyoso.
Alléluia. Zambé a lola azwa lokumu na bon zambé na epe bo santu na e. Alléluia. Alobi boye, tika nga ina tanga na français li susu. Bible lobi boye. 1 Corinthiens 15, 40 à 41. Il y a aussi des corps célestes et des corps terrestres. Autre de l'éclat du soleil, autre de l'éclat de la lune, et une éclat des étoiles, même une étoile diffère en éclat d'une autre étoile. Alléluia! Maman, na version ya maman Jackie kuna balobeli makambo nzoto te, hein? Balobeli bomengo ya lola pe ya se. Boyete mama. Yes. Tika nzambe. Na 1 Corinthiens 15 mama. 40 à 41. Yes. Zamba pambula. Yonga yo na fransa lobi. Il y a aussi des corps célestes et des corps terrestres. Alléluia. Nyo se zakande motika nzamba za lokumwa pambola yo. Alléluia. Alléluia. Balobi boye. Nzoto ya likolo ekeseni na nzoto ya mabele. Na lingala balobi boye. Biloko ya likolo ekeseni na biloko ya mabele. Na français balobi. Il y a aussi des corps célestes et des corps terrestres. Ezali na banzoto ya lola pe banzoto ya mokili. Sikoyo nzoto ya mokili nzambe asimbisi biso yango kosimbisa. Azo zela pe sangai na yo nzoto ya lola oyo totangi awa. Ezali na banzoto pe ya lola. Alobi lisusu. Ezali pe na bongengisa ya moyi. Pe bongengisa miya sanza. Pe kongengisa mamosusu zalaka kongengisa maya etuale. Meme ba etuale e keseni, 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 keseni. Aleluye. Alobi kongenga e keseni, keseni, keseni. Totanga kiliboso balobi nini. Soki ozali juste. Soko zali injuste na ba fi, na ba makambo yo ba simbisi yo ko simbisa. Nani akopesa yo ya yo moko. Nzo kande. Nzamba zo zela nzoto yo ya yo moko. Engenga tango mosusu kongenga ya sanza. Engenga tango mosusu kongenga ya moi. Engenga tango mosusu kongenga ya etuale. Aleluye. Engenga kongenga tango mosusu ya etuale. Boye kongenga ngope ya etuale, betuale nyoso engengaka lolenge mokote. Sikoyo engengaka na dife, engengaka lolenge ya ba diference pona nini. Engengaka lolenge botamboleli ya moto na moto. Tango nzamba lola zo pesa yo nzoto ezali ya yo moko. Sikoyo eloko e kwa fete kongenga na nzoto ya yo moko. Ezali misala oyo yo zalaki kosala na se na moyi. Makambo nini ezalaki kokomama na kati ya ame na yo. Ezalaki makambo ya lola, makambo ya bonzambe, to makambo ya satana. Alobi banzoto ezongenga. Banzoto moso engenga kongenga lokola ya etuale. Betwali nyo sope ngenga ka ndolenge mokote. Mosue kongenga makasi. Mosue kongenga lolenge ya pete. Ezo dependre de maniere yo konsakra ka vina yo liboso na nzambe. Mwana na nzambe za motwazi ya konsekrasyon liboso na nzambe. Mwana na nzambe za motwazi ya sentete liboso na nzambe. Mwana na nzambe atambo la kate selon vi ya moto kingandi. Lokola balobi pasteur oyo. Asumuki asali makambo boye banda lelo ngai na kosambela te. Hey!
Est-ce que ezali na rapport nini na ame na yo? Est-ce que yona moto wana pengui bozalaka ame moko? Ma mama a conférence na ba papa. Est-ce que bato bazalaka na ame moko, bato mibale bazala ame moko? Te, alléluia. Ngai na passé Joël. Toza moto moko na libala. Azana ame na ye ngai pe nazali na oyo ya ngai ame. Mamu ya bota ngai. Alléluia. Azana ame na ye ngai pe nazana ame na ngai. Misala ya misala na ngai ya kosale na Nzambe eko dependre te na misala ya mama na ngai. Ah. Lokola mama na nga saleli Nzambe. Lokola mama na nga saleli Nzambe. Yango lingi kolobateka lolenge nzoto mama na nga ye kongenga. Ezape lolenge ngai na kongenga. No, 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 no. Nzamba zo zela. Moto ya zo travaye na nzoto na ye. Moto mosusa lomi bandale lona tiki makambo wa beglize. Bandale lona tiki makambo ko sale la Nzambe. Makambo ko sambe la na boy. Batongo ba sale la Nzambe bazata na exemple te. Est-ce que moto sale la ka Nzambe pona moto? To moto azozela a rendre compte liboso a Nzambe na oyo ba simbisi ye. Alléluia! Lobana nu loba Yesu. Nzoto oyo yo simbisa ngai. Eko bebi samata mokolo moko te. Sika eza la pona lokumu ya kombo na yo. Aleluya, aleluya. Batali sibiso balobi banzoto ezo ngenga. Diferama. Eza kongenga lolenge mokote. Moto na moto lolenga lukaka Nzambe na ye. Lolenge nzoto na ye kongenga. Eske mokolo komo na Yesu. Nzoto na ye kongenga ya sanza. Toye kongenga ya moi, toye kongenga ya etoile, toye etoile ya moke. Nzo katango yo tozana na mokili, eza ngonga monene, oyo ngai na yo to travaye makasi. Nzo katango tozana mokili, eza ngonga oyo ngai na yo, to boyisa repo na nzoto. Travaye pona nkembo Nzambe. Travaye pona suka Nzamba kotuna yo. Osala kini na nzoto na pesa kiyo. Mosusu azelaka. Ankoma na ngonga pasi alo banzambe. Kanisa ngai. Na kombo na Yesu makelelo evanda kimia. O no puissant de Jésus. Na kombo na Yesu masia. O nom de Jésus. Hallelujah. Moto azo zela. Alo ba ete Nzambe. Pesanga lisusu makasi na sale la yo. Hey, tozo mona na ba témoignage. Moto mosusu alobi. Bazole la zolo ba Nzambe. Zongi sanga na mokili. Na kene na se repentir. Na kene siko na sale la yo. Balobi nini? Ko sale la Nzambe zananu na mokili na bino kuna. Ko luka Nzambe zananu na mokili na bino kuna. Tango tozo nanu na mokili. Tozo sala nini? Est-ce que toujours remis côté ça n'a pas distraction? Monsieur soyez une église, ami côté ici n'a une distraction. Akangami n'a une sœur mo kwa bete la ke masolo e. Atonga kana église. So que église sili, ale ba komisu na deuxième culte. Omona ki sœur wana te, nzembo wana pena ndenga yemba ki eh, mungongo wana mabe. Nzamba mona ka mungongo te, nzamba mona ka oya kati. Eloko nini ezo komama na kata ame na yo. Nzo katango mokolo nzoto. Akotuna yo makambo asimbisa yo. Eza mokolo oyo. Lame sortira na kata kor. Tango mosusu. Eza mokolo yo na bozongi na Yesu Masia. Eske tozali ready? To tozali ready te. Tobongami. Toto za ya kobonga mate.
Moto te a koki ko servi ba maître mi balé. Zamba lobi soki oza tiède na ko sanza yo na monoko na ngai. Hallelujah. Soko za tiède, zamba lobi na ko sanza yo na monoko na ngai. Zamba pambola bino bande kwa Facebook bozali ko share video. Zamba pambola bino, pamba te bande ko ba pambola ma. Kolwa lola ku mama. Kolwa lola ku mama. Est-ce que tozo bate la? Makambo ya pesi biso. Richesse ango pe, eza ba don, oyo nzamba tia katina yo. Oza na don, ta omosu ya ko kamba korale n'eglise na bino. Ozo mwana nere ba vwa batu bazo potana. Oza na don wana. Obo ina yo ko kamba. Soko za bizi na makambo mosu wa mosala nzambe, sa se comprend. Oza na don, ya ko organize, meme nere ni sosele kwe ko tambo na n'eglise. Obo ya na yo ko sala, richesse abatu wa nzambe, okanga yango. Obima e fidele, na ba potentialite nzamba tia katina yo. Ozala ki na don ya intercession, obebisa na yo ba don ya nzambe, okanga yango. Pona nini ozala desu. Nzoka nde misala ya satan ezali, ayako pesa yo deception. Ayako dekuraje yo, po yo sala mosala ya nzambe te. Kurone na yo kozala monene to yo kozala ya mokie. Soki ozali injuste, nzambe mwaya pesa yo nzoto na yo moko ezali te. Hallelujah. À celui qui vaincra, oya kolonga mabakuni oso ya mokili. Oya kolonga mokili na makambo na yango. Olingo zwa taya mabonde liboye. Omona kaka pa, elo omoro zo tala pe zolobi, eh misu nange sepeli na ngunala nananga oyo. Zamba lobi, à celui qui vaincra. Mama na biso Jaki, na mokana na Apocalypse 3, 11 à 12. Kolona lola ku mama. Apocalypse 3, 11 à 12. Bandela mama, mama bolimbisi. Bandela mama la na. Mesikali moke na ya. Mosimba makasi. Mosimbo koyo. Mosali na yango. O bolonga. Amen. Pe mosomo kote. Apo isadino. Eh, Yesu. Ba oyo. Bakolonga na kosia bango lokola makosi na kati ya ndako ya Nzambe. Amen. Na kati ya ndako ya Nzambe na ngai. Po batikala kuna libela. Na kokoma likolo na bango. Kombo na Nzambe na ngai pe kombo ya mboka ya Nzambe na ngai. Yango ezali Jerusalem ya sika. Oyo ekowuta na likolo esika Nzambe na ngai azali. Na kokoma pe likolo na bango kombo na ngai ya sika. Amen. Betela Yesu mololo e. Haleluya, haleluya. Tika ete na tanga na franse pe. Mama Jacques Nzambe a pambola yo mingi. Apocalypse 3. 11 à 12. Je viens bientôt.
Retiens ce que tu as, afin que personne ne prenne ta couronne. Ah! Sambe nangai. Na douza lobi boye. C'est lui qui vaincra. Je ferai de lui une colonne dans le temple de mon Dieu. Et il n'en sortira plus. J'écrirai sur lui le nom de mon Dieu et le nom de la ville de mon Dieu, de la nouvelle Jérusalem qui descend du ciel d'auprès de mon Dieu et mon nom nouveau. Alléluia! Alobi, je viens bientôt. Retiens ce que tu as. Nazozonga kalate simba. Oyoyo zali nango. Oyoyo zali nango simba. Moto boto la couronne na yote. Eh, c'est que couronne ba boto la rango pe ko boto la. O sale la kana yo nzambe na yo. Na couronne na yo osio simba yango. O mesana ko sala musala nzambe. Ne komoko na kwa eglise. Ya tinga mayo kaka betsa ko kama baku. Ya tinga mayo. Oyebi ko sala musala nzambe te. Musala ngo kutu bapesi ye pasir pena muta mwa poni kuta yeza ta dini yeta ko sala musala ngo. Muta tamula na bavia ba desordre. Zoka mota koroza la sumu ki sikoyo. Après seconde moko, asengi nzambe bo limbisi. Nzamba limbisi ye. Soki lole fongwa mi, nzamba ye akomata. Pamba te, asili ko sokolama na makila na Yesu Masia. Siko tango ndeko ona zo ya kobeti so mabaku, na mote mano pena loba kurono yanga, oboto langote. Kurono yanga oko zwangote. Po sana ye diable azo utilize ye. Akwe isa kurono na yo ekwe ya. Obungi sa misala na yo. Olo baba zo cholanga na za incapable. Nzo kande nzamba lobi. Ouvre ta bouche je la remplirai. O sale la kanzambe na makasi na yo te. Moto apesa ka ba kapasite za nzambe. Moto apesa ka makokie za nzambe. Ce qui passe na yon église place aux a. Alobi ke mama, na moni banda lelo pena banda kokamba ba mama église mobimba. Soit tu sosse l'église mobimba, yo pena mutozo talango. Eh mama yo kobo yate. Eza nzambe ndi aponi yo. Se pa ton pasteur. Nzambe ndi aponi yo. Nzambe apesa ka ba kapasite. Yo zaka analikambo. Fuka mabonde na loba nzambe. Musalo pesinga. Nami koki nangai te. Jérémie ta nzamba pona ki alobi. Nzambe nazana no mwana moke. Nzamba lobi nani yango ebisi yo ke yo zana no mwana. Peut-être ozo mwana. Ngana nuna ebi nanga kote ya te. Maloba wana kaka yo yebi. Experience abo nzambo zana ngo. Pesa na bato. Bato bako pambola ma. Vimbi sa kurone na yo. A celui qui vaincra. Alobi na kosala ye kolone na ndako ya tata na ngai na kopesa ye kombo ya sika kombo ya tata na ngai moto ya longi ba tentation ya mokili tala ngonga toza nango Jésus-Christ revient bientôt. Jésus-Christ revient bientôt. Alobi veye et prie pamba te boyebi te mokolo nini oyo bozongi na ye koya kokweyisa motole na yote. Simba yango makasi. Na sepela kanzembo yo ba mama na biso eglise ba yembaka. Ndeko nanga simba motole na yo. Poete moto abotola yango te. Soke kwei eke inango pamba. Ndeko nanga oh ndeko nanga. Simba motole na yo.
moto moto la yangote. Enfin, kote le mana kolone, nanako ya tata na biso Yesu Masia. Mbonga weo tokomi, église azo leka, moma weza vraiment difficile. O Bible lo baki, plusieurs kondima ya bato ko succombe. Voilà pourquoi na kopeki satayo, ko lingarano makamba ba polemiki te. Ozo la nano ba distraction, mikolo makamunine leki, mikolo balobinini, pendant que moto mosusu, aza deja makubolongo na ye na se, miso na ye zota la likolo, likolo ko fongwa ma place nini, Yesu akobime la place nini, ba wana netangu kelewe ko beta, bangonde bako matambala moko. Me ba wo miso na bangweza na makambwa mokili, balobinini, kingandi mikolo ya sali nini, makamunine asali boye, pendant que l'on soit tana yo ya prière, et le kisi yongonga na o nyoso, ma stratégie à diable. Pourquoi il sa couronne na yo? Pourquoi il ba couronne na yo? Tenez-nous ferme jusqu'à la fin. Moto il ba couronne na yo te. Pambate mobali ali bala zo zonga kalate. Bene metan motoza na bon moi, et sa privilège monene ponatina na ngai na yo. Tango toza na bon moi, ata ba pesi programme église chaque jour. Pe san zambe tana ye. Diable pa na ba stratégie na ye. Aye na ba na misala ya dimanche. Azo futa dabo. Azo futa double. Tango azo peso double. Muno kwe kangami li boso manager. Ana o deklare te ponde na zabwe na o tonga na friki mwente. Ifo na tonga. Nda kuna ngeye komida na nivwa ba lento na silisa. E bongo soki kelelwe beti na butu. Yo boi ko sale la nzambo robi na sale la nanu mokili na tonga. Ba milionero ba tika mokili. Kombye bazala kanango. Bilamba boni ba tika e. Bomengo boni ba tika. Bandako boni ba tika. Mokili moselu. Mokili mozindo. Mokili soko kebi nangote. Eko sielu muki sako ndimana yo. Soye sobre. Zala mayele, zala mayele, zala mayele. Yango tango nyoso lobaka na nzambe. Pesa ngai mayele ya lola. Mayele ya lola efungwa melanga. Bene moko komponbe te. Otse pende loko moko bina landata na tele. Oyo ka degumo na motema na yo doko. Ah, na longo lango kaka. Pona nini nzamba fongoli yo deja mayele ya lola. Apesi yo kitoko ya ko lingola na ba programu ezo konstrui kondima na yo. Hallelujah. Que Dieu soit loué. Que Dieu soit loué. Que Dieu soit loué. Que Dieu soit loué. A celui qui vaincra. Oya kolonga akolata motole. Oya kolonga satana na misala na ye. Na ba strategie na ye. Loba satana kolonga ngai te. Na kombo na Yesu. Kaka nengo lo bindegezo salima. Hallelujah. Que notre Dieu soit loué. Batela nzoto na yo. Ponzamba simbisi yo yangoko simbisa. Travaye po na gloire na ye. Travaillez pour un kembo na ye. Travaillez pour l'intérêt ya royaume. Ba oya monguna bazo travailler contre bana na nzambe. Mais biso bana na nzambe to telema. To travailler pour l'intérêt ya royaume. To luka to peuple royaume nzamba lola. Ba to ba kota lola. Ma bota na biso bika. Bato babika mes bien-aimés, enfer est à passi. Vie à sena moi, et à vie à mokuse. Vie autozoze la nasima, et à vie ya libela na libela na libela. Siko ya libela na libela, toko lekisa yango wapi. Na lola, tona lifelo.
Alléluia. Na lola to na li felo. Na ebete bien aimé. Okole ki se eternite na yo na lola. Pwete Yesu Masia. Andi makia sopa makila na ye. Pwete ngai na yo. Tole ki se eternite na biso na lola. A celui qui vaincra. A celui qui vaincra. Nul ne peut servir de maître. Sale la kaka nzambe na yo. Na motema na yo mobimba. Kolinga kako ima ima te. Sale la nzambe no na motema na yo mobimba. Atomo ni pastor na yo azo ndima yo te. Akumi si mutu mosusu. Oya azo sala kutu mosala kutu. Yamakasi te lobi te. Na tiki. Pona ni ingratitida boye. To sale la kaka nzambe te po ba pastor bandi mabiso. Yete muta kofongole lo port. Yesu nde akokoti solola. Nzamba pesi bango mayele. Po bala kisabiso nene nina kokota lola. Po yeba kozwa kle na yo. Melifuti nzambe nda pesa kayango. Yoko kiko lemba te kosaye la nzambe. Po pasera kumisa kindeko wana. Nga kuta kumisi nga ite. Peut-être nzamba, peut-être serviteur de Dieu azo protéger yo. Aboyi na ye jalousie et tombe malisu na église. Ta mousso sa comprendre. Rebelle mo kwa na kwe mo boye. Ya tele me la kaka moutoni na zana zel l'église mikolo. Eh na mouni mama ki ngani mtaza ko tele male. Na atake ye. Na kwe isa zel na ye. Passer azo protéger yo. Siko yo ko lembo sala musala ozo sa neglize. Ozo sa la pasteur tozo sale la nzambe. Alléluia. A celui qui vaincra. Moto ako longa makambo yo nyonso. Ata otukami. Simba motole na yo kokwe isate. Car le jour ya rencontre ya yo nankolo. Eko zale sengo. Tango nzamba zo lakisa yo, le film de ta vie. Yo mo peno telemi olobi, oui. Ah, na sale la ki nzambe. C'est à ce moment là que église ko zali sous valeur. Ya solo, na sale la ki nzambe nanga. Ah, awa na zala ki na intercession. Awa na zala ki na prière à conférence. Eh, awa talande na olele, liboso a nzambe. Anga petane na zawe bisa nzambe maloboyo eh. Alléluia. Mais soki balakisi na église makambo mosusu na ndako makambo mosusu car rien n'est caché devant la face de notre Dieu. Misala na biso yango nde kopesa biso motole. Misala na biso, yango ndeko determine, toza ya nzambe, to toza ya nzambe te. E no oyo bato bazoloba, kasi oyo nzamba zoloba pona yo. Betela Yesu maboko. Aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Tika nzamba ku mama. Tubandaki na mwa retard yango tokobi boye. Alors, obandisi ko kozala concentré bisa nzambe maloba. Yebisa nzambe loba nzambe. Olimbisi. Yebisa nzambe loba nzambe. Na lingina telema na kolone na kati ya tempelo na yo. Na lingi tango kopesa bato nyonso kombo ya sika. Ya nouvelle Jérusalem. Yerusalem ya sika. Ngai pena zwa kombo na ngai. Na kombo na Yesu. Obandi kobondela. Aleluya. Yesu nzambe na ngai. Na eko bondela lisusu epai na yo pweto zali nzambe. Kolo motole na ngai Yesu. Moko te ya botola yango. Nzambe na kweisa yango te. Yesu ya peplo ope kwe ya tamo kolo moko te nzambe na ngai.
tango bato bakotelema na kolone na tempelo na yo Yesu, tango kopesa bato bakombo asika kolonga ipe na kamata kombo na ngai asika kolo peuple na yo paka mata kombo na ye asika kombo ya Yerusalemi asika kombo ya Yerusalemi asika kombo ya Yerusalemi asika kombo ya Yerusalemi asika Yahweh sala ngai molongi yo lobi ta celui qui vaincra Yesu nazala molongi na longa makambo mokili oyo na longa makambo mokili oyo nzambe na ngai na longa makambo mokili oyo kolo na ngai na longa makambo mokili oyo na kombo na Yesu kolo talango nga tokomi na ngo nzambe kolo simba kondima na biso nzambe na ngai kolo simba kondima ndeko nyonso nzambe moto moko ta kweisa kondima na ye moto moko te apengwa moto moko te abandone nzambe akoza makambo mokili akoza biloko mokili akoza bomengo mokili na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia tika bon nzambe na ye monisa matango nyonso po eto zali nzambe na kombo na Yesu alleluya yebisa lisusu nzambe loba na nzambe asala yo molongi quel que soit tentation koya na mokili nzambe alola longi sayo quel que soit ba stratégie nyonso monguna nzambe alola longi sayo afin que le jour de l'enlèvement oyoka kelelo o mata obika yebisa na nzambe lisusu loba nzambe robe na ngai ya pembe ya kimokristo tango nyonso ezala sans tache ezala niride ezala toujours ya kopeto la maliboso na yo pamba te mokolo yo koya na mona bokonzi na yo nazala ya kobongama po ete ozali kozonga kala te na kombo na Yesu obondeli nzambe ya lola aleluya Yahweh nzambe na ye lisusu epai na yo kolo simba kondima na ngai tango nyonso Yesu na ngai quel que soit makambo ya mokili nzambe na ngai kolo sala ngai molongi kolo sala peuple na yo molongi Seigneur Yesu Masia tozala balongi kolo na ngai robe na biso ya kimo Kristo robe na ngai ya kimo Kristo kolo tango nyonso ezala sans tache sans ride Seigneur afin que mokolo kelelo ekobeta Yesu na mata na nkembo na yo Yesu na mona nkembo na yo Yesu na mona bonzambe na yo Yesu na mona bokonzi na yo Yesu na tanga ma parmi les vainqueurs Yesu na mona bonzambe na yo Yesu na mona bokonzi na yo po eto zali nzambe na bomo oza nzambe alleluya merci Jésus gloire au Seigneur obandi kobondela po na butu alelo kaba yango na maboko na nzambe yebisa nzambe akitala kiso ba revelation ya minene yebisa nzambe ya kofongola yo lisusu mayele Daniel avanda ki amoni ange Gabriel ayebi aye pana ye. Alobi na ye Gabriel na ye Daniel bien-aimé de l'Éternel na ye pona kofongola yo mayele. Oh nzamba fongolo mayele. Mayele ya lola ye fongwa mela yo na kombo na Yesu Masia. Nzamba fongola yo miso ya lola. Butwa lelo nzamba ya ko visite yo. Makambo yo yeba kite na ba realite ya bonzambe. Nzambe afongola yo miso oyeba realita bonzambe afin ko tambola na bokebi na mokola suko za la surprise na kombo na Yesu bondeli nzambe alleluya gloire à toi éternel Dieu des armées butu ya lelo simba me pai na yo kolona sengi visitation na yo kolona sengi visitation na yo kolona sengi visitation na yo Yesu fongola mayele na ngai. Mayele ya lole pesa mela ngai. Mayele ya lole pesa mela ndeko nyonso kolo na ngai. Yesu Masia. Afin que mayele ya lole fongwa mela biso. Toye baba realite ya bo santu na yo. Toye ba realite ya bo nzambe na yo. Po ete ignorance nyonso kweya. Ignorance nyonso kweya. Na kombo na Yesu Masia.
bo santu na onde renye kati na biso pou eto zali nzambe butu ya lelo e pambolama ezala butu ya ba revelation ezala butu ya bimoni seliminene ya bo nzambe pe bo santu na yo na kombo na yesu na kombo na yesu aleluya tikala siko kimia to bondele pa ya nzambe yesu ya solo zali nzambe na bomoi Maloba oyo tsiaki na monoko na ngai yango na lobi pona peuple na yo. Kolona nkembo oyo arozaka oyo akolisaka ezakaka yo nzambe. Kolokolisa yango na mitema ya peuple na yo. Lokola yo mokolo baki na priya sacerdotale na yo. Olobi na ba oyo nyonso yo pesi ngai. Na bungi si ata mokote, sauf fils à perdition. Oye baki yango, makila na yo, neza elonga pona moto nyoso. Yawe mwana na libungi, azala ki kolobela nena satana, po etasi abunga pona libela. Seigneur éternel, oye baki yango, moto nyoso ko yambo la mabunga na ye pay na yo nzambe. Kolo ako bunga te, kasi ako zwa bomo ya seko. Pe, nabawe nyo sope yo pesi mosali na yo pase Joel. Nzambe moko te ya bunga. Yesu moko te ya bunga. Yesu moko te ya bunga. Yesu moko te ya bunga. Bilembo ya bo santu na yo. Eti ama likolo ya peple na yo. Bilembo ya bonzambe na yo. Etiyama likolo ya peple na yo. Pamate tango. Ngonga ya mwaso ekokoka. Nzambe. Pwete yo za mokolo elanga. To mona nkembo na yo. Peple ya mona nkembo na yo. Yesu. Mokolo. Yoko bongisa. Tempelo na yo. Mokolo kotene misabato na ku na kolone Seigneur mokote azanga na kolone oyo Nzambe to zanga te Yesu to telema na kolone na yo Nzambe nanga na ville nouveau na nouvelle Jérusalem na Yerusalem ya sika Nzambe to zwa kombo ya sika oyo yo pesi biso Nzambe Yahweh Kuna nde to koloba ya solo. Olongi sabiso. Ya solo. Osali ete to umela seko na seko. Na mboka na yo e santo. Pe mokolo moko te to kobimaka. Ibebu na biso e koloba na yo merci. Po eto za nzambe na biso. Osali biso likonzi. Na kacha tempelo na yo. Yesu. Merci pour être maloba ou eko lobama. Liboso na yon zambe nangay. Pambolama pour être monguna. Ako mona peuple yote. Ako mona ba ame na biso te pwa iba yango. Mokolo mokote. Yesu bikuke yan fer. Eza yako kangama. Liboso a peuple yo. Na kombo na Yesu Masia. Bikuke ya lifelo eza ya kokangama na kompona Yesu Masia Bikuke ya lola yango nde fongwa meli pepe na yo Bikuke ya nouvelle Jerusalem yawe yango nde fongwa meli libota na yo yango fongwa meli biso pou ete tokota na nkembo to jouir na bonzambe na yo to jouir na mosala ya ekulusu Voilà pour qu'on dit maki, otika tourne na yo, pour ya ko pesa biso bomo ya seko, pour sepeli sa biso pona libela. Mokonzi merci, to sepeli na dona yo, pour eto zali nzambe. Tika ite tango nyoso, ma ele na biso e fongwama, to yeba verite, pe realite, ya bo santu na yo, pour eto zali nzambe, na kombo na yesu. Mitema na biso tango nyoso, E pela moto ya molimo mosantu. Tango nyo se pela moto
na moto molimo mo santo nkolo. Né de nouveau, rempli du Saint-Esprit, renouvelé na mayele na yo ya lola pueto zanzambe. Na kombo na yo Yesu, kombo ne longa. Merci pour na koyoka, merci pour na kosala, merci pour na ngongote le kisilibo sonayo. Na kombo na Yesu, ne précieux peuple, oyo Yesu alongisi, oyo Yesu apamboli, obeteli Yesu mololo, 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 Amen. Tika Yahweh Nzambe apambola mabota nyonso. Bolamu na ye pe bo santu na ye etato la malisukati na biso. Ngai wabino mama Esther. Mombu na Nzambe ifalaki apesa biso enseignement. Me azu contretemps ki pe kosala mosala Nzambe quelque part. Tika Nzambe apambola biso nyonso. Bolali malamu tokutani bwe lenzi na pokwa. Programme na biso ezongini. Ezongi normal ndenge zalaka. Po jene prière e silaki. To salaki bo epo na jene prière. To zongi normal nde to zalaka. Lendi na pokwa. To bandi prière. Ti vendredi boye enseignement. Yes, na tongo to zongi ne programme akalat. To bosani. Yes, to zongi lendina. Lendina pokwa. Polelo vendredi, lendina pokwa. Ti mardi, lendi de kato salara toujours. Zamba pambola bino nyonso na maloba oto yoki. E pamboli biso nyonso zamba zwa lokumu. Amen. Amen. L'air nyonso bozanga te kotia biso vraiment na prière. Bobonde la po na biso. Soko lingo lala atali loba moko kaka. Nzamba lola kopambola yo. Kurona yo pe kovimba. Bye bye. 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 Amen. Bye. Na oyo kangani ngozo landa ngayi na moma oyo Nikolo somo lini clip na yo zala propre obyo sa l'interview moko ya biye interview moko edikatif yaka na DM5 Ndiyo mouni pangeli sedani Sitabana zambe Sitiyo lini yobi eloko ya nzambe Sitabana zambe Sitiyo lini yobi eloko ya nzambe Sitabana zambe Zambe ya bongi sipo na ngana yo ye Yo yo vandi nandako Kobusa na te yo yo tebe Zambe ya bongi sipo na ye panisema ya mwana Zambe DM5 vezo salem pati na kati internet donke Takana nango DM5 Oh DM5 More fire Kulingiba mwana yo Kulingi fete